Liboso ya kosambola, tokoka kotanga likomi na Matthieu chapitre 7 na verset 7. Matthieu chapitre 7 na verset 7. Bosenga mpe bokozwa, boluka mpe bokomona, bobeta ekuke bongo bakofungolela bino. Pamba te moto nyonso oyo asengaka azwaka, moto nyonso oyo alukaka amonaka, mpe moto nyonso abetaka ekuke bafungolelaka ye. Verset 9. Nani na kati na bino akoki kopesa mwana na ye libanga soki asengi ye lipa? Nani akoki kopesa ye nyoka soki asengi ye mbisi? Soki bino bato ya mabe boyebi, boyebi kopesa biloko ya malamu na bana na bino, boni boni Tata na bino ya likolo akopesa bino biloko eleki malamu soki bokosenga ye. Ti awa ezali liloba ya bule ya Nkolo. Tozali awa mpo na ntango moko ya losambo. Tokoka kotelema mpe totelema liboso na Nkolo mpe topesenga ye nyonso, ata oyo ezali ya pasi koleka. Nzambe moyengebeli, tosangani lisusu na pokwa oyo na esika oyo mpe tozali kozongisela yo matondi mpo na eloba na yo na bule. Yo olobaki ete tosenga, biso tokozwa. Biso tolingi kosenga te kokokana na mokano na biso, kasi biso tolingi kosenga kokokana na mokano na yo. O Nkolo, sala ngolu na nyonso wana kotalaka ntango oyo biso tozali kobika. Biso tozali kobika na, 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 na ntango moko ya molili, na ntango moko oyo bato bazali konyokwama lokola nkosi azoluka kokweisa bato na yo. Nkolo, biso totomboli miso na biso epai na yo mpe tozali konetola nkombo monene. Biso tozali kaka bilubu to banzungu, kasi tozali kobondela yo, tondisa biso Nkolo na molimo na yo. Kita na nguya nyonso katikati na biso mpe pambola biso na pokwa oyo. Tolobi tozongisi matondi mpo na mapamboli minene opesi biso, oyo opesi biso ti ntango na nzela na ngolu na yo. Tobondeli yo Nkolo, okoka koyamba mpe na pokwa oyo mpe osolola na biso. Topesi yo matondi ndenge omizongisi ndeko na biso na nzoto makasi, opamboli ye. Tika topambola Yesu koleka mpe opambola biso nyonso. Pambola liloba ntango biso tokoyoka yango. Tobondeli yo boye na nkombo na Yesu, amen. Lokumu mpe masanzoli ezonga na Nzambe na biso, na ntina ete biso ozali komema kati na biso elikya. Lilikya oyo ezali na bomoi. Elikya ekangami na kondima oyo ya solo oyo biso tozali nango na nzela na ngolu. Biso toyebi ete oyo nyonso Nzambe azali kosala kati na biso ezali ngolu, ezali mawa na ye. Mpe ngolu na ye. Wana lokola ndeko na biso ayembaki, oyo ezali ngolu ngai nakokaki kutu kozala yango te, kasi ye andimi biso na ndenge tozali. Ngai natambolaki butu mobimba mpe sasai mpe nazoyoka nanu makasi te mpo nakoka kotelema liboso na bino oyo, mpe yango ezali kaka ndenge wana. Kasi ezali nde nakoka kopesa na mokuse litatoli na oyo Nzambe asaleli biso. Namoni ete makambo oyo tambulo ntango tokobika ezali malamu mpo ete Nzambe azali kosala mpo na biso, yango nde ezali na motuya. Boyebi ete ngai nakendaki na bamboka misato, kuna Tanzanie, kuna na Afrique de l'Est, na Zambia mpe kuna na Afrique centrale, mpe nakomaki na Kenya. Nzambe amonisaki boyengebeni na ye. Nazali kolekisa te, kasi bato bazali koya, bato bazali koya ebele kowuta mosika. Dans des circonstances qui ne sont même pas imaginables pour Na nous ici. kotalela kutu ata ndenge bapaya bazali kobika kouta mosika, bango bazali koya mpo na koyoka liloba. Ata baoyo bazalaki koboya, me bayaki mpo na koyoka nsima na yango, mpe mpinzoli ebimaki na miso na bango. Nzambe apambolaki, mpe na ntina yango tozali kozongisela matondi. Boyebi ete na mboka oyo Zaire, Nous avons eu les plus grands rassemblements. Biso tozwaki koyangani oyo eleki monene ya sango malamu oyo tozali koteya. Cependant, il y a beaucoup, beaucoup de gens qui Wana ezali na bato ebele ebele oyo bazali kondima, mpe bango bazali kondima oyo Nzambe apesi biso bilaka na ntango na biso, mpe biso tozali na boyokani makasi na bango. Wana makomi nyonso ngai nazali kobimisa, ata mokanda oyo kotalelaka christianisme traditionnel, bango bazaki baza na yango deja mpe batangi yango. Bango bazali vraiment na ntango wana. Ezali bolamu na mabota oyo ezali koloba monoko na français kotalelaka bandeko bazali koloba na monoko na anglais. Mpe na ntina yango, kuna bato bazali koyamba ebele to tokoki kuna antuka. Lokumu na Nkolo ezali na bamboka wana, bamboka bazali koloba français. Ezali mpona ete bandeko oyo mpe mangomba kuna, bango bazali kotanga mpe koyoka nyonso lokola biso tozali koyoka yango awa. Na ntina yango, biso tozali na boyokani, kotambolaka na pa moko, na ntina ete biso na bango tozali na boyokani makasi. Yango nde esika wana nyonso ezali koleka. So makambo ezali koleka malamu te na bokonzi na Nzambe, motu moko akoki kozwa lokumu na yango te. Kasi epai kimia ezali, epai esengo ezali na nzela ya Molimo Mosantu, solo bokonzi ya Nzambe eyaka na makambo oyo na libanda te, kasi ezali kowuta kati na biso. Nayebi ete eyano oyo biso to epesamelaki, Nkolo apesamelaki biso wana ntango bato ya bakomi batunaki ye. Eza na bato bazali koloba: "O oh, bokonzi na Nzambe ezali kati na bato bakomaka." Kasi Nkolo na biso atikaki bascribe oyo, kasi akendaki kosolola kaka na baoyo bazwaki bokonzi na ye. Ezali te kozala na mayele na mokili koleka mpona koyeba makambo oyo. Liboso na kolongwa na mboka na Lusaka, nabiki libiki moko oyo ezalaki ya motuya makasi. Bamemaki biso na kati na motuka moko, toyaki mwa ebele, tozalaki au moins bato mitano. Bamemi biso ntina aéroport, totamboli na bango elongo. Mpe nsima, lokola molomesano, tozalaki kosolola na bandeko. Nsima na biso kolia elongo, ndeko mwasi moko abengi ngai na pwasa mpe alingaki kosolola na ngai. Ngai natali zingazinga na ngai, ngai nayebaki ye te. Kasi ayaki epai na ngai, alobi: "Oyebi ngai?" Abi nayebi, "Nayebi yo te." Alobi ete ezali na mbula 2 eleki, yo ozalaki kuna na Hotel Hilton na Nairobi, na Kenya, mpe ngai na bandai mena kososola. Ezalaki ndeko mwasi moko, eza mbula 2 eleki, azalaki na makasi lisusu te. Ye vraiment milimo mabe ezalaki kotambwisa ye mpe alingaki komiboma. Kasi mwana mwasi oyo azalaki moto oyo ya parlement to badéputé na baparlement, mpe ayaki na Nairobi mpona bosangami moko ya monene oyo ya lokumu ya mboka na bango bazwaki indépendance. Mpe baye nyonso bazalaki na ye bazongaki na Lusaka, kasi ye atikalaki ye moko. Ye azalaki na makoki ya kozonga te mpe azalaki oyo alembi, azalaki vraiment na mpasi makasi. Wana ngai nazalaki kotaya kotanga Biblia kuna likolo, kuna na likolo ezalaki na reception. Ye amonaki ngai mpe apusani pembeni na ngai. Nsima ayebisi ngai na bokuse oyo nyonso azalaki koyoka. Ngai nalobaki ne kaka ete awa esika oyo tokoki kosolola malamu te, tokende esika moko ya kimia tokoka kosolola mpe tobondela. Mpe alobaki ete soki ekoki ko derange yo te, ka yo yaka tozala na epai ngai nazali kobika. Mpe ngai nakomaki wana, ntango namoni esika azalaki kolala, ezalaki lokola vraiment epai bato bazali kobunda, ezalaki epai okoki kondima te, ezalaki vraiment na désordre makasi. Oyo nyonso tokoki komona, makambo nyonso ezalaki na se. Mpe ayebisaki ngai, alobi te: "Nazali na elikya kaka moko, ete okoka kobondela mpona ete Nzambe asunga ngai." Ye azalaki na kindoki, magie na makambo nyonso oyo ya mabe kati na ye. Mpe ndeko mwasi wana asimbaki motema na ngai, nayokaki mawa makasi mpe nabi ete: "Nkolo, ebongi na yo okoka kokɔta makambo oyo." Mpe nabondelaki na kati na motema na ngai mobimba mpe natiaki ye maboko, mpe ngai nakangolaki ye na kokangama oyo ya mosatana na nkombo na Yesu Kristo. Ngai nakoki lisusu koyeba lisusu ndeko mwasi oyo te. Ntango namonaki ete Nzambe asalaki makambo minene mpo na ye, mpe ye apesaki litatoli wana na hotel liboso ya bandeko, ye alobaki ete mokolo moko, mokolo yango kaka, Nzambe ayaki epai na ngai mpe asalisi ngai. Ezalaki litatoli moko ya monene. Oyo ndeko mwasi oyo azali vraiment komona mwasi ya lokumu, kasi nzoka nde ye azalaki mokangami na oyo na nguya na Satana. Okoki kondima te ete tozalaki wana mpe tozalaki kozela ete bandeko baya, mpe wana ngai azalaki kotanga na makomi wana, tala ete ndeko Nzambe asalaki ete ndeko mwasi wana ye epai ngai nazalaki. Mpe totiaki likambo na ye epai na Nzambe, mpe Nzambe akɔtaki likambo wana. Mpo na ngai ezalaki monene. Mpo na ngai, biso tokoki koloba, tokoki kosala na ndenge bamona ete tozali na bosantu, kasi motuna ezali ete ntango nini Nzambe akoki kosalela biso, mpe na ngonga nini akoki kosalela biso mpo tozala lipamboli mpo na bamisusu. Mpo na ngai ezalaki litatoli ete Nkolo azali kosala lisusu lelo mpe azali kosunga. Ntango mosusu biso tozali na bolembi mpo ete tozali kotalaka oyo ezali koleka biso na nzela na miso oyo na mbwa moto, kasi ebongi na biso tozwa Nzambe na nzela ya liloba na ye lokola ye azali kosenga biso. Ebongi ntango nyonso koloba ye na Nkolo ete tokoka koloba ntango nyonso: Nzambe azali oyo akoki, azali solo, mpe liloba na ezali solo, bilaka na ye ezali solo. Ndeko Rusi atangoli biso na liloba, alobi ete: "Senga mpe bakopesa yo." Biso tobondi, tosengaki, mpe Nzambe azongisaki eyano. Amen. Mposa na ngai ezali ete makambo ya lolenge oyo ekoka kozala katikati na biso nyonso, eke Nzambe amema biso, amema biso bato oyo bakangami na molimo mabe. Bato mosusu bazali na santé malamu, baza na posa ya monganga te, bango bakokende mosika na Nzambe. Oyo nani yango Nzambe asungaki ntango azalaki na se oyo? Ye asungaki nani na baoyo nyonso bazalaki babukani na katikati na bango, baoyo bakangamaki na kokangama ya Satana, bango oyo banyokwamaki bayaki epai na Nkolo? Bato oyo bazalaki ba orgueilleux te, bango bayebaki ete Nkolo akoki kosala. Baoyo nyonso bazalaki na posa. bazalaki koya epai na yo, bakangamaki vraiment na mekangamo ya moyini. Bango nde bayaki, mpe bango bazalaki kozongisa matondi, mpe bazalaki koyeba nini Nzambe asalaki katikati na bango. Mpe ngai nazali kokanisa ete yango nde ebongi biso nyonso tokoka kobika. Ezali libiki oyo biso nyonso tokoki kosala, eke tokoka kozongisaka matondi na manso Nzambe asali mpo na biso, ete Nkolo akoka kobikisa, akosala ete tokoka kobika lisusu mosala na ye na bonzambe ne nyonso. Eloko moko te na oyo nyonso balakisi biso na misala na bantoma ekoka kokokisama. Mpe nga nsima nakendaki na mboka na Nairobi, mpe kuna tozalaki na kosangana mibale ya kitoko. Bato bautaki mosika mpe pembeni, mpe Nzambe apambolaki biso koleka. Kokomaka vers minuit, biso tokabwanaki na bandeko, mpe motuna ezalaki ete, ndeko, yo okozongela biso mokolo nini? Wana kotambolaka bamboka na bamboka, bato baza kaka kotuna ngai, yo okoyela biso lisusu mokolo nini? Soki ngai nalobi nayebi te, surtout bandeko na biso kuna na Zaire, bango bazalaki na posa ete nazongaka ntango nyonso. Ngai nayebisa bango, soki Nkolo andimi, ngai nakoya na décembre. Nsima ngai nakanisaki na kotalaka programme oyo nyonso ngai nalakaki mpe bamisusu, epai nini ngai nakokaki kokende. Na nsima na yango toyebi te epai nini tokokende na liboso, kasi biso tozali kozongisa matondi na ndenge ete Nzambe azali kofungola mikuke, kofungola mitema ya bato mpona, mpe tozali kosenga kosanzola ye mpona bato oyo nyonso babikisami, mpe bango bazali kolanda na boyengebene nyonso Nkolo. Sasa epi ngai namonaki lokola ete likambo na Nzambe yango etelemaki makasi, mpe bandimi bango batelemaki vraiment na kati na liloba na Nzambe koleka. Kasi ngai mpe nazali kokanisa ete ata mopepo oyo ezalaki koningana makasi na bamboka, yango etikaki kaka makambo ya malamu katikati na bandima na solo. Mopepe nyonso ezali koningisa nzete, yango ezali kolendisa misisa na yango na ntina ete ekoka kokita lisusu makasi na se ya mabele. Yango ezali iyo, yango ekoki kosala mabe te, yango esala mabe te na baoyo Nzambe ayeba abengana kuta kala na te bakoka koyemona nkembo na ye. Sasa epi nazongiseli mpe bino matondi mpo na mabondeli na bino. Nandimi ete yango ezali koaccompagner nga, mpe Nzambe apambola bino. Totangi awa mpe toyoki na liboso ya litangi na Matthieu 7:7, babi ete senga, bakopesa yo, luka, yo okozwa, beta mpe bakofungolela yo ekuke. Ngai nakanisaki na chapitre 6 à partir ya verset 7, wana Nkolo azali kolakisa biso ndenge nini tokoki kobondela, mpe alobi na verset 8, kotalelaka na mokanda na Matthieu chapitre 6 na verset 8: bosanga bokokana na bango te, mpo ete Tata na bino ayebi posa na bino liboso ete bino bofungola minoko na bino mpona kolomba ye. Kasi bino botala ndenge nini bokoki kobondela: Tata na biso ozali yo likolo, tika ete nkombo na yo ebulisama, tika ete bokonzi na yo ezonga, mpe mokano na yo ekoka komonisama na se oyo kotalelaka kuna na likolo. Wana ezali mokano na biso te, kasi mokano na Nzambe, yango nde ebongi ekokisama. Awa na Matthieu 7 totangi ete bakofungola oyo azali kobeta ekuke, oyo akosenga lipa bakopesa ye libanga te, mpe oyo azali kosenga mbisi bakopesa ye nyoka te. Mpe Nkolo alobi na verset 11: soki bino Oyo bino bozali bato ya mitema ya 15, bato mabe, bato na kanda, boyebi kopesa biloko malamu na bana na bino, koleka boni Tata na bino oyo azali na likolo akopesa bino makambo oyo malamu na baoyo bazali kolomba ye. Amen. Mpe biso tozali awa na pokwa oyo mpo na kosenga ye ete bokonzi na ye ya ete mokano na ye ekokisama na kati na bokonzi na ye. Amen. Ezali kaka te akoka kofungolela biso bokonzi na ye, kasi yango ekoka kokokisama katikati na biso, yango ekoka kokokisama. Ntango biso totangi nzembo oyo na balongi, Toyebi ete yo mpe okolonga. Biso totangi yango wana na likiteni ya misano misato. Ngai nakanisi ye nalobaki ete ifo ezala ndenge wana. To te biso ozala na elonga likolo ya mabe, to mabe elonga biso. Biso tozali katikati na ebundeli moko na molimo. Ezali na bandimi te bakoki koloba na ngai ete ngai naza na bomoi moko to ezangi bitumba te. Te, tozali kati na etumba moko monene ya molimo, mpe ebongi na biso tokoka kolata oyo bibundeli nyonso to oyo ya Nzambe na nzela na ngolu na ye. Mpe biso epongi na biso tokoka kozala na mapikiliki ya kozongisa bafleshe ya moyini. Ya liboso esengi ete tozala balongi. Moko lifo akunza mosusu. Ezali kaka biso tolongi mabe to mabe nde elongi biso. Ou bien biso totelemi na ngambo na Nkolo mpe biso ozali kondima elonga oyo na Golgota, oyo deja ezali eloko Nzambe alonga mpo na biso, mpe biso ozali kondima ete Nzambe asala yango na ntina na biso. To te biso tozali na makasi moko te na mpo na kolonga. Ezali nde etumba te oyo biso esengi biso tobunda, kasi ezali nde kondima na oyo elonga na Golgota. Yango nde ezali kopesa na yo na ngai. Wana ezali nguya ya koyeba ete elonga wana ezalaki mpo na ngai, ezalaki mpo na yo mpe mpo na biso nyonso. Nde na ntina na yango wana, ntango tozali koyemba mpe liloba oyo toyoki, yango esimba mitema na biso mpe tokokoka komituna: ngai nazali molongi na nini? Ngai balongi ngai na nini? Aleluya! Ezali kaka moko na nyonso mibale oyo, na komekama nyonso, na makambo nyonso ekokoma na bomoi na biso, tokoki komonisama na bomoi na biso, ezali soit tozali na elonga likolo ya likambo, soit eloko wana nde elongi biso, soit eloko yango ezali kokunza biso, to ete biso nde tozali kokunza eloko wana. Eloko kati na yango katikati ezalaka te. Na ntina na yango, Nzambe akoka kosenga biso tozala biko ntango nyonso balongi. Amen. Tozala toujours baoyo bazali kobima balongi, mpe moko na moko ayebi esika nini bitumba ya molimo ezali kobunda. Moko na moko ayebi likambo ezali ndenge nini. Toza na ntina kotuna ndeko moko te. Biso toyebi biso nyonso ete na esika nini, na esika nini biso tozali kobunda, mpe Nzambe ayebi. Mpe tika ete Nzambe asala biso ete tozala balongi mpe baoyo bazali kodondwa. Eza te na bato kaka bazalaka na raison, kasi bato oyo Nzambe nde asungi, bato oyo oyo Nzambe akoki kotia Lokola yango ekomami mbala misato na Apokalipse 2 et 3, oyo azali molongi, ye nde akozwa nyonso oyo. Kaka balongi, bango nde bakokota. Biso mpe toyebi ete mpo na kozala oyo moto oyo azali molongi, ebongi na biso tokoka kondima kondimela Yesu Kristo na bolimbisi na boyokani. Ezali kaka lolenge wana nde yo ozali katikati na lobiko mpe bomoi na seko. Kasi yango ezali konetolama te, yango ezali nkembo te, wana ezali fete de noce te. Oyo alingi asekwa na abika sekwa liboso, ebongi ye azala molongi. Toyebi ete Nkolo na biso alongwaki nyonso. Sasaipi ezali ntango na biso ete Nzambe akoka kosala biso balongi. Amen. Ete tokoka kotala ete na makambo nyonso tokoka koyeba eloko nini Nzambe alingi mpo na biso, mpe tondima ete Nzambe apesi biso nguya, kasi ye nde akopesa biso nguya, ye nde akopesa biso nguya na ntina ete tokoka kozala baoyo bazali balongi. Tika ete Nkolo akoka kozwa akoka kozwa akoka kozwa bomoi ne katikati na biso, ezala biso lisusu tozali kobika te, kasi Nkolo nde abika katikati na biso, ye nde asolola kati na biso, ye nde asala katikati na biso. Ngai ngai naloba ete ete ye akoka kobikisa kati na biso mpe abikisa bato na nzela na biso. Wana ezali nde tozokende mosika. Me nzoka nde na Acte 13 na verset 47 na Esaïe 48, Nkolo alobi ete natyali yo ete okoka kozala pole ya mokili tii na suka. Mpe ntango Nkolo abengi biso, alobaki ete alobaki ete ngai nde natye yo mpo nete okende ofungola miso na bato oyo oyo bapagano. Nzambe azali kokoba mosala na ye, mpe alobaki yango mpe azongele yango, azongelaka yango ntango nyonso. Oyo ebandaki na eh, boyokani na sika ezali sasaipi katikati na biso, yango ezali kokoba ntina ntango ete biso tokokoma na bonzambe. Na ntina na yango Nzambe akoka kosala ngai ngolu, asala ngolu, asala biso nyonso ngolu. Tokoka kosenga koka na mokano na ye, mpe tokoki kokende na mozindo lisusu, mpe tokoka kobika koka na mokano na ye. Amen. Tika ete mokano na ye ekoka kokokisama na bomoi na biso. Nayebi te soki ezali na ntango moko na bomoi na ngai oyo ntango nazali koganga kouta na elimo na ngai eza ma makasi koloba ete Nkolo, tika te mokano na yo ekoka kosalama na bomoi na ngai mpe na lingomba na yo. Aleluya! Mpe nazali kobondela ezala mpo na lolenge wana mpo na biso nyonso tokoka kozala na bomoko, koyokana, kozala na boyokani na Nzambe, mpe tokoka koluka boyokani wana na kati na mabondeli mpe na kondima, mpe Nzambe akozongisela biso eyano mpe akopambola biso. Amen. Tata na biso ozali likolo, nazongiseli matondi kouta na motema na ngai mobimba mpo na ngolu na yo monene oyo ozali komimonisa katikati na biso mpo na libota na yo. O Nzambe moyengebeni, ngai nazali nani mpe biso tozali banani mpo na ete tokoka kozwa ngolu liboso na yo? Aleluya! O Nkolo Nzambe moyengebene, Nzambe malamu, salisa, salela kati na biso. Tika ete mokano nono ekokasama katikati na biso na bomoi na biso nyonso. Tika ete mokano na yo ekoka kosalema kati na lingomba na yo, na bokonzi na yo. Tika ete yo moko obongisa nzela na yo, Nkolo. Nkolo, nazongiseli yo matondi mpo na bato nyonso yo obikisami, oyo yo obengi, oyo na nzela na bango yo omimonisi. Tozongiseli yo matondi mpo na milimo oyo nyonso ya bule. Oyo babotami katikati na bokonzi na yo. Nzambe, yo moko batela bango mpe pambola biso na bisika oyo, Nkolo Nzambe moyengebeni. Tika ete yo osala eloko moko ya sika katikati na biso, na lolenge ete na nzela na biso ezala mpo na lokumu ya nkombo na yo. Amen, amen. Lokumu masanzoli ezonga na yo, Nkolo Yesu. Lokumu ezonga na yo, Nkolo. Tika ete oyo nyonso ezali kozwa mpema ekoka kosangana na biso mpo na koyembela yo. Lokumu na Nkolo Yesu Kristo. Kaka na ye, ye mei lokumu konetolama. Aleluya. Ekozala kaka nkembo, ekozala kaka nkembo. Oh glory. Ntango wana biso tokokangolama na mpasi, tokomona elongi na ye. Ntango wana kokangola biso na oyo na mpasi, ngai nakomona elongi na ye. Aleluya.